Soso kifendi monde ya ngoyo na ebi yo zana kanda na ebi yo siliki tro yo lingi biso biso na biso to lingani tenzambe yo lingi batombo to na moto ba lingani tenzambe mundela sali mundu chieba na goboma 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 bat mundela sali grenade yeba na goboma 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 bat yango tata nzambe soki maladi ewuti wapi. Ezobo mana oya zana munduki na oya zangi munduki. Ezobo mana oya zana kisi na oya zangi kisi. Eza pasi na ngai, eza pasi na ye. Eza pasi ya Kongo mani nyoso tu. Kumole kubo, ikisilu mukongene. Awele spat,
santi bo suba butuke. Mungu wangu babe, akia watoto wa Kongo. Tuache ni bubish, mushikia tena. Corona virisa ikuako, tena ikuna huwa. Ima konjua, aina buluma, aina rafiki. Watu wengine wanasema, malaria bongo, pale ukuna sema. Njua ya kubambake, toto wa Kongo. Tushikia mashauri ya baongozi ya inji yetu Kongole. Ah zombe, mokili mobimbe zuli la pona kovido yo. Mokili mobimbe zuli la pona malajo yo. Zambe nanga, pa doktere balembi papa nanga. Bisa to kinde wapie, zambe nanga. Bisa to sala nimie, papa nanga. Yahweh, kasi nga na yebi yonde mo pesi na bama. Busi kama ele mutu suka ka eyo e banda ka e. Si te ple papa, yukila biso. Si te ple zambe, matila biso. Sino tutaisha ye Ujibu mudiji na jeba ye Emmanuel. L'église est fermée dans le monde entier. Forcément de toi on vient nous écarter. Yahweh, où es-tu Yahweh? Yahweh, où es-tu Yahweh? L'église est fermée, le marché fonctionne. Chadi takadi anu bwaji jansambi bate na biso yawe limi sabana na yo defending moonlight kona kwambi le teba kutabula babujima kona wamanye defending moonlight kona kwambi le tuneme na ingu bingu mateta satane hai kone la lisusute Zambazani Kobange lokoteo Zambazani Alo baki na Israeleo Les Égyptiens que vous voyez vous le verrez plus haut Maladio yo Eko sila nango Covid yo Eko sila nango Mama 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 Atabane nike bazole la Ba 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 mama Mokele mambi maele le mingi Pandemi oyo ene kindelo Maison de de zambia kosunga Kisha samanye makindu na bakongo Kumayika na mwamwene ditu baleli Jali kika embe sambela pona biso Sorbere kasongo sambela pona biso Yedone mbaya sambela pona biso Honore jitenge sambela pona biso Akime wengebe zambe ya kosunga Samika bandi zambe ya zosunga Mama Belotimbo Papa Richard Kazadi
respectons les mesures préventives pour se protéger contre cette pandémie. Ezekiel Tshibamba, DJ Gino @ Baya Vision, Maman Rebecca, battez la bonne avenir. Kali Mende, Junior Dolly, Yezo Zadien.